Amen. Et il est vivant. Il est vivant, il est vivant. Il est vivant. Bethlehem Aboko, il est vivant, il est vivant. Il est ressuscité des morts. Il est ressuscité du troisième jour. C'est notre Dieu, c'est notre Jésus. Il demeure pour l'éternité. Azan Zambé ou Alekiba Nzambé Nyonso. Abon Wanakate, Pouete, Kozali Samanaye. Et l'équipe Kozali Samanyonso. Azan Zambé Nabiso, Nzambé Nanguya. Nzambe na elonga kombo na Yesu ekuma malikona ba kombo nyonso azali nzambe oya bongwa na kate asala kapso bona mutango nyonso tika nkembo na ezala partage na so na tango oyo amen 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 kolona biso akuma ma azan nzambe azamalamu tobandi ko sala prière na biso ya ouverture Seigneur notre Dieu tala esengo na biso suku ya na présence na yo nzambe oya mbaka biso sans condition. Éternel mon Dieu, o yambaka biso lokola bana yo zali papa. Sene toye pai na yo, toye komitika, toye komikaba. E nzambe o posede bomo na biso na tango yo nzambe na bomo. Tika e bandeli pe suka service o nzambe yo kamba biso mimoni sama. Nguya na lata bomo ya moko na moko ba famille nyonso nzambe. O bazar reuni tout autour d'une table, sene notre Dieu de gloire. Ba pambwa ma nzambe, ba pambwa ma. Tika e nzambe o nyonso aza participant na prière oyo. Libota na yemo bimba ba bénéficie na yango sana notre Dieu. Loko l'arabe la prostituée sana notre Dieu. Nanzela na libota na yemo subika ki sana de la gloire. Ma komio lobi na ngai croire Seigneur Jésus Christ. Et tu seras sauvé toi et ta famille. Tika maroboy koksama na poko lokat la bomo na biso. Zala nzambe komi moni sama. O salabiso bolamu. To témoigne gander na yo. O samu kondili kolo na nyoso. O kumamo sanjolama. Na kombo na yesu masia kombo na elonga. Ndeba santo to lobi. Amen, amen, amen. Acclamons Jésus notre roi. Il est le roi des rois. Il est le tout-puissant, le créateur du ciel et de la terre. Azan Nzambe monen na bongwanite. Nzambe na biso aleki ba Nzambe nyonso. Mokonzi ba santu nyonso. Eliki amite ma na biso. Eliki abomo na biso. Ezali Yesu. Aku mama, aku mama, aku mama. J'ai salué la présence de l'homme de Dieu, prophète Samuel Moussousso, à partir à Lide. Kolonanga pambola au papa, kozana bisou longo. Merci mingi. Tika nzamba salabino bola mulibota mobimba. Gloire au Seigneur Jésus, peuple nzambe. Tobandiko bonde la nzambe. Tobandiko pambola nzambe. Bandako tika tango na sia loboko na ye. Bola mwele ki bola mounyonso. Oye sili komwenta makati na bomo na son tango oyo. Tika ngolo nzambe zipabiso. Loboko nzambe zipabiso. Ebandeli kino suka. Nzamba mimoni sama. Azala puisa makati na bomo na biso. Na kombo na Yesu Masia. Tobandiko bonde la. Alléluia. Gloire au Seigneur Dieu Tout-Puissant, le Créateur du ciel et de la terre. Nzambe to pesio merci. Nzambe to tomboli bo santu na yo poza nzambe. Oza monen éternel notre Dieu. Oza malamu nzambe na bomoy. Oza esengo na biso kolo na nkembo. Yawe bobele yo papa na ngai. Tala tina mitie malabiso. Eko tombo la kombo no éternel notre Dieu. Tala tina mitie malabiso nzambe. Eko pambo la bo santu na yo kolo na ngai. Okuma ma nzambe. O sanjo la ma nzambe na lola. Mobate na biso ezali o Seigneur. Mosungi na biso ezali o nzambe. Osili ko bate la biso c'est notre Dieu. Osungi biso na bolamu na yo. Sungi biso na ngolu na yo nzambe. Tokomi kino tango eterna notre Dieu. Tika mitie ma na biso tombo la yo. Tokumi sa yo nzambe. Esengo na biso tango nyonso. Koza la liboso na yo nzambe. Olobi approchez-vous de moi. Et je m'approcherai de vous Seigneur. Tika maloba na yo lata mitie ma na biso. Tika maloba na yo koksama na kati abomo na biso nzambe. Oza na biso longo c'est notre Dieu. Zwa kontrole na ligne oyo nzambe. Papa na bandeko nyonso. Baye baza na ba province. Baye baza na Londres. Baye baza na ba mboka nyonso nzambe na lola. Tika te kolo na nkembo. Lobo kona yo nguya na yo bolamu na yo nzambe eba na komi monza manatango eterna notre Dieu moko na moko nzambe amona nkembo na yo moko na moko nzambe atato na bosantu na yo moko na moko nzambe amona loboko noko sala kati na biso e nzambe loboko etonda na nguya loboko etonda na makasi loboko epesa ka victoire succès élévation ezali ya yo nzambe. Tala to poussa n'est pas inaosa notre Dieu. Le kola mou mesano nzambe. Tango nyo so 22 heures beta ka Seigneur. To zalaka na présence na yo nzambe. Yango to ye longo na peuple na yo. To ye liboso na yo. Liboso ya mokondi. Liboso ya le roi des rois. Liboso ya le tout puissant. Liboso ya le créateur du ciel et la terre. Oza nzambe. Oza nzambe na biso papa. Okuma ma nzambe. Osanjola ma nzambe. Ole kinyo so papa na lola. Ole kinyo so kolo na nkembo. Mosungi avomo na biso. Ezali yo papa na lola. E nzambe. Mosungi malamu ezali.
Zalio, Mobateli Malam Zalion Zambe, Kolo Mobate Nabiso, Ezalion Zambe Nabomo, Ezalion Mosungi Malam Eternel notre Dieu, Yahweh soit le soir béni mon Dieu, mon roi, Yahweh soit le soir béni éternel de tout puissant, Yonde Makati Nabison Kolo, Yonde Longa Nabison Zambe, Tikamiti Malabiso Tato la Combo Nayo, Totato la Bosantu Nayo, Oza Malam Zambe, Nana Lekion Anguya, Nana Lekion Makati Eternel mon Dieu, Yahweh soit le soir béni, Libanga Natalo, Libanga Natalo, Libanga Natalo Zalio, Kosna Libota na Ude Zalio Nzambe. Merci Papa Nangai pour ta présence, mon Dieu, mon roi. Merci Nzambe pour la condimation de la présence na yo. Merci Nzambe, tu as une audience telle Liboso na yo Nzambe. Osunga Kabiso, que la Kabiso ma Nzambe. Mobate Lokola Zalite, c'est notre Dieu. Mosungi Malamo Zalio Nzambe. Yango na tombolio, yango na pambolio Nzambe, elongo na libota na omo mbasa notre Dieu, tu es na présence na yo mon Dieu mon roi, nous sommes devant ta présence mon Dieu, devant l'éternel notre Dieu, le Dieu qui demeure pour l'éternité, celui qui s'appelle je suis, mon Dieu mon roi Seigneur, nous bénissons ton Seigneur mon Dieu, tu es loko la bana, yoza papa na biso, tu es paina yo, yonde papa na biso mon kondi, tikato tombola yo, tikato kumisa yo, tikato netula yo, oza malamu Nzambe na ngai, hey Yahweh, to tomboli kombo na yo, to tomboli bo santu na yo, papa mi moni sama, papa sale la biso, bolamu na yo Nzambe, e mon tamakat na bomo na biso, c'est notre Dieu, e Nzambe na ngai, Yesu Masia, merci, pour la kouembapso na présence na yo, merci papa na ngai, pour la koumi mon tamakat na ngai, Nana kokai na okolo na nkembo, oza malamu Nzambe na lola, oza malamu Nzambe na nguya, oku mama osanjo na Yesu Masia, oleki na nyoso Nzambe, likolo na nyoso ezali okolo na nkembo, oku mama osanjo na Yesu Masia, Nzambe na lola, Nzambe na nguya, Nzambe na bomo imakasi na biso, ezali yo Nzambe, ezali yo Nzambe, ezali yo Nzambe, papa na pambolio, papa na kumisio, oza monene kolo na ngai, oza monene kolo na ngai, mo santu ya ba santu, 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 Ezalio Nzambe, Mosanto Basantu, Ezalio Kolonangai, Mosanto Basantu, Ezalio Nzambe, Mosanto Ezalio, Mosusu Azate, Oya Kokani na yo, Mosusu Azate, Oya Kokani na yo Nzambe, Mosusu Azate Eternel mon Dieu mon roi, Oya Kokani na yo c'est notre Dieu, Azalite Nzambe Nangai, Azalite Nzambe na lola, Akotika la kozala te, Akomona na te Nzambe, Kombo na yo kumama, merci kwa mbapso na présence na yo, merci kwa sala biso bolamu Nzambe, merci kwa telema, pona tina bomo na biso. Merci Nzambe, merci Nzambe, merci Nzambe, merci Nzambe. To pambolio Yesu, to kumisio Yesu, oza malamu Seigneur, bolingo amote manangai, esengo amote manangai, eliki abomo inangai, ezalio Yesu, mosusu azalite, lokola yo azalite Nzambe, papa kumama na yo, papa sanjola mana yo, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, alléluia, gloire à toi Seigneur notre Dieu, le créateur du ciel et de la terre, bo santu eliki bo santu nyoso, bon Nzambo eliki bon Nzambe. Nyonso ezali ayo papa na ngai yango na tombolio Yesu Masia yango na pambolio Yesu Masia kolo ya bomo ina ngai kolo ya motema na ngai ezali yo Seigneur to tombolio Nzambo za malamu na kombo na Yesu na kombo na Yesu gloire à l'agneau de Dieu gloire au créateur du ciel et de la terre alléluia amen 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 Nzamba za malamu bien aimé ezala ke sengo mingi tango to pusa na kalibo sona ye Nzambe a sepela ka bien aimé Bible bina ngai Nzamba zolo bana biso alobi j'aime ceux qui m'aiment et ceux qui me cherchent me trouvent na linga ka ba oba linga ka ngai pe ba oba luka ka ngai ba mona ka ngai amen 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 gloire au Seigneur Jésus bien aimé dans le Seigneur tango to pesa si j'ai des prières to senga ka kimia na ligne comme ça pour toi ka si j'ai biso nyonso tout bon de l'ensemble bande quoi téléphone soro koti sika principe na biso yango wana tika Nzambe lola apambola biso nyonso bien aimé to sole le pa na Nzambe moto na moto ata la bomo ina ye lo lengeni no tambola ki liboso na Nzambe bien aimé to sala Nzambe amawa bible bi il est plein de miséricorde aza Nzambe ayoka ka mawa tango nyonso po te posa na ye zali bien aimé ngana to mona nkembo na ye posa Nzambe za tenga na to ke na pasi vie éternelle na biso za la pasi te bien aimé mais ezala ya ko sepele longo na Nzambe a sepela na œuvre de la croix et te musale sama ki ne kulusu bien aimé eze sengwa Nzambe eza bolamu pona tina na biso yango zole le pa na Nzambe tala bomo ino bien aimé et pa nyo so yo ko isama ki et pa nyo so bomo ina yo ezaki malamu te liboso a Nzambe senga ma wana Nzambe senga makila na Yesu Kristo et pe to la bomo ina yo et te Nzambe na biso lokola tonda bolingo alimbisa biso asukola biso na makila na Yesu Kristo tobonde na kombo na Yesu Masia alléluia
Ozali Nzambe likolo na nyonso, ozali Nzambe na nguya nyonso, Nzambe na makasi nyonso, Eternel mon Dieu mon roi, Nzambe tikana tombola yo, Nzambe tikana netola yo, Nzambe tikana lobela yo, motema na ngai epai na o Seigneur, na eko sopa nyonso, o eza kati na ngai Nzambe, Yesu ozali Nzambe, Yesu ozali Nzambe Eternel notre Dieu, nazo senge epai na Nzambe, tika grâce na yo particulière, eza la partage na ngai, tika ngolu na yo Nzambe, elata motema na ngai, tika ngolu na yo Nzambe, ezipa bomo na ngai Yahweh, kolo limbisa c'est notre Dieu. Limbisanga Nzambe et Tambolignoso. Ozaki en dehors de ta volonté. Yahweh Limbisanga Seigneur. Yahweh Limbisanga Kolo. Yahweh Limbisanga Nzambe. Kolo nan Kembo. Makina nan Talo. Yo sopana ki nekulu sou Nzambe. Et peto la bomo inangai. Et soukola motema nangai. Et soukola nyoso ya bomo inangai Nzambe. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia Nzambe na bomo. Eh Yesu. Nana limbi saka lokolo o papa nangai mwana mwasi akota ki na parfum ya grand prix a sopa ki na makolo na yo olobaki ete masumu na esili ko limbi sama olobaki ete Nzambe masumu na esili ko limbi sama Nzambe yango na tango nkolo nazane sengo ya koloba ete kolo na kembo masumu na biso eza ko limbi sama ozo petola ozo sukola na nzela makila na Yesu Kristo tozo koma ba petola mi tozo koma ba santu Nzambe pote oyo loba yango salaka yango ko kisaka Nzambe, nazane like pa na motote, nazane like pa na tata te na mama te Nzambe, nane like obele pa na yo, sena notre Dieu, yo kama wa Nzambe, limbisa biso eterna notre Dieu de gloire, eh Nzambe nangai, limbisa biso se notre Dieu, limbisa libota o mobimba Nzambe, o no so kwe sama kili boso na yo, eh Nzambe na lola, naba mwayen yo so, peut-être to ebi lisusu te, to bosa ni Nzambe, ezala ki nini, eba naki wapi Seigneur, meto e pa na yo, yo yo kaka mawa, yo limbisaka, yo sukolaka, yo pet la kanzambe yango nazo senge pa no nzambe bokonji na yo bo santu na yo e monta makati na bomo na biso nguya na yo esala kati na biso nzambe kolo lekana kolimbisa nzambe makila na ntalo makila na yesu o eso pala ki pona tina na biso nzambe e petro la bomo na ngai e petro la bomo ya moko na moko nzambe na kombo na yesu kristo na kombo na yesu kristo oza nzambe na nguya otonda na bolingo otonda na bo santu otonda na boboto nzambe otombo maliko na nyoso okuma maliko na nyoso Nzambe oza elonga oza makasi na biso oza nyoso ya biso Seigneur kombo na ye kumama kombo na ye sanjolama kombo na ye netulama au-dessus de tous les noms tozo tato la kombo na yo tozo tato la kombo na yo Nzambe kombo esengele tombwama enetulama ekumisama lelo lobi libela eza bobele kombo na yo Yesu tika yo tombwama tika yo mata biso tokita Nzambe oza malamu se notre Dieu soit le soit béni mon Dieu soit le soit béni mon roi ozali Nzambe obongwani te papa na ngai ozali Nzambe obongwani te nkolo na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu Kristo haleluya amen gloire à l'agneau de Dieu, peuple en Zambe, kolo à Zamba, la makoumama, tant tozo tombole à zo tombama, tant tozo sanjolae à zo sanjolama, tant tozo ngumba menae à zako sepe, la pona nini bien aimé, nzamba zo mona biso ba yenge bene, nzamba zo mona biso ba santu, tant nous to senga kangolo na ye, tant nous to senga kamawa na ye, il est là pour nous pardonner, bien aimé dans le Seigneur, il ne compte plus nos péchés, il ne regarde plus nos péchés, mais il regarde sa grâce vis-à-vis de son peuple, à zo mona ngolo à sale la biso, ou te koulousou bien aimé dans le Seigneur, moussa le salama qui ne kulusu, eza moussala mounene, eza moussala makasi bien aimé dans le Seigneur, toza ko élevé œuvre de la croix, œuvre salé tengana autobika, œuvre salé tengana yo, maladie sila, bobola sila, stérilité kweya, makamono sur ma bébé sila bien aimé, c'était à cause de la croix. Voilà pourquoi bien aimé, tozo tombo le kulusu te, mais tozo tombo lande œuvre de la croix. Moussala oye salama qui ne kulusu, yango ne toza ko tombola, pwete yango e kangola bomo na biso, e changea ma vie na biso, e longo la biso na chemin de la perdition, ils ont sur le chemin de la justice, et l'on sur le chemin à péché, ils ont sur le chemin à sali, bien aimé dans le Seigneur, tous ceux qui élevé Moussala Yesu à Salaki, tous les Kumama, na Moussala Saki ne Koulousou, Pobiso Tobika, tous Wanzela, tous ceux qui ont boyoka, ni l'on a tata, na Kombo na Yesu Masia, bien aimé, tous élevé œuvre de la croix, la bombe Abisso, prions au nom de Jésus, Alléluia.
Seigneur, je lève maintenant l'œuvre de la croix dans ma vie, c'est notre Dieu. Dans la vie de tout un chacun, mon Dieu, mon roi, Seigneur, nous élevons l'œuvre de la croix. Tika mosale kulusu et tombwama nzambe. Osala ki mosala o moto moko toka ko sala ngo Seigneur. Osala ki mosala o ezaki makasi na miso na bomoto nzambe. Cela est impossible. Nana ko ko sala ngo nzambe. Numo kondinini akotika bokondina ye a se sacrifier pour na peuple na ye. Mokondinini nzambe akotika peuple na ye. À se sacrifier pour la tina na bango. Yesu Masia, yo zwa ke sika na ngai, ozwa ke sika peuple o nzambe. Tu t'es sacrifié, mon Dieu, mon roi, pour na ko sauver biso nzambe. Yango na za ko élever Eva de la croix. Eh, Moussane Koulouso et Tombouama. Moussane Koulouso et Tombouama. Moussane Koulouso et Tombouama. Na kombo na Yesu Masia. Moussane Koulouso et Tombouama nzambe. Moussala mouneno yo salaki nzambe. Na katine Koulouso nzambe. On dima ki passi. On dima ki humiliation. On dima ki la mort de la croix. On dima ki ba sete na maboko na makolo. On dima ki nyo son nzambe. Ponga na bika. Au peuple, balon on a passé, balon on a souffrance, mon Dieu. Tu as tout accepté, mon Dieu. Tu as tout accepté, mon roi. Tu as tout accepté, mon créateur. Eh, nzambe, tikana tombola yo, tikana kumisa yo, tikana netula yo, bo santu eleki bo santu nyoso. Eza bobele ya yo nzambe. Bo santu eleki bo santu nyoso. Eza bobele ya yo, c'est notre Dieu. Eh, nzambe na ngai, nzambe ne longa, nzambe na mawa, nzambe na nguya nyoso, nzambe na makasi nyoso. Elohim, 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 Elohim. Elohim, c'est notre Dieu. Nazo benga yo nzambe. Nazo bele la œuvre de la croix. Et tombe ma vie nangai. Œuvre de la croix tombe ma vie nangai. Œuvre de la croix tombe ma vie à moi si nangai bala nangai. Œuvre de la croix tombe ma vie à moko na moko. Œuvre de la croix tombe ma JKM, c'est notre Dieu. Œuvre de la croix. Et tonga ma nabaye. Et tombe ma nzambe. Nabaye tonga yo souhaite à notre Dieu de gloire. Pour la kota lisa. Moussala mounen yo salaki nzambe. Oya ki pour la koka ngola biso. Olo ngola biso na ma be. Olo ngola biso na souffrance. Naba difficulté nzambe. Oye zalaki andor. De ta volonté, nous avons chemin à qui a kobeba, chemin à qui a kokufa, tous à qui destiné vers la mort, Seigneur, et nous sommes par ta puissance, par ta volonté, par ta grâce, mon Dieu, mon roi, tu as fait que c'est notre Dieu, mité mon ami, ce zongue panayo, mité mon ami, ce zongue panayo, nzambe, na kombo na yesu, na kombo na yesu, na kombo na yesu, nous avons nanguya, nous avons longa, nous avons la makasi, nous souhaitons notre Dieu, Yahweh, tikana tombola yo, tikana pambola yo, tikana kumisa yo, osa monene Adonai, osa monene Adonai, osa monene Adonai. Eh nzambe na ngai, eh nzambe na lola, papa na nguya nyoso, musale kulusu nzambe, ela tabomo na nga Seigneur, ememe na nga biloko ya sika, musale kulusu nzambe, ememe na nga biloko ya sika na vie na ngai, Eternel mon Dieu mon roi, na mona nkembo na yo, na sale lolo lisusu kolo, na tambola na elongo, na sala mokano na yo nzambe, oza malamu c'est notre Dieu, yango na tomboli yo, yango na pamboli yo, yango na kumisi yo, oleki nyoso nzambe, oleki nyoso nzambe na ngai, makasi ya bomo na ngai, eliki ya motema na nga c'est notre Dieu na pambolion nzambe na pambolion nzambe na pambolion nzambe umela seko na motema na ngai umela seko na bomo na ngai nzambe oza malamu Seigneur. Osa malamu c'est notre Dieu. Tika kombo na yekumi sama. Eh nzambe, nani kolo na ngai? Nana kosala nga bolamu. Oyo sala kanga c'est notre Dieu. Nana kosala bolamu o nzambe. Bobele o Yesu Masia. Bobele o Yesu Christo. Onze longa na biso Seigneur. Yonde makasi na biso nzambe. Yonde longa na biso papa. Yawe swalo swa beni mon Dieu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu Christo nzambe. Mosungi malamu ezali yo. Mobateli malamu ezali yo nzambe. Yesu Masia kuma mana yo. Oza nzambe. Oza nzambe. Oza nzambe. Oza nzambe. Nzambe liko na nyoso, oza nzambe liko na nyoso, na kombo na Yesu, hallelujah, gloire à l'agneau de Dieu, kombo le kumama nzambe, tika molimo santo akonza kati na biso, parce que l'œuvre de la croix a été accomplie Seigneur, yango lo baki tout est accompli mon Dieu, nzambe merci. Tika molimo mo santu, abanda ko agir na tango oyo, a se manifester na bomo na biso nzambe, pour la gloire de ton nom, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Christo, hallelujah. Gloire à l'agneau de Dieu. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Aza nzambe na biso, aza elonga bien-aimé. Aza makasi na biso, aza nyonso ya bomo na biso. Mais bien-aimé dans le Seigneur, Bible bi na biso, nzamba pesa biso bibundela molimo. Tosa na ba armement nyonso bien-aimé. Pona ko attaquer monde à ténèbres. O bazoni nga ba attaquer vina yo. O bazoni nga ba détruire vina yo bien-aimé. Tosa na ba qualité nyonso ya puissance ya nzambe. Oye ko permettre biso bien-aimé, to repousser nyonso. Oye za volonté ya nzambe te. To repousser ngomo sika na biso. Oye zo ma ba blocage, ma freinage. Bien-aimé,
tokoti kate soki na notozi solution te soki solution na nzwa mite tokoti kate ozo kende kotele me la bien aimé mi pepe nyoso ya mabe mi pepe nyoso ya munguna ba mbonge nyoso ya mabe ba tempête nyoso ya mabe contre ta vie bien aimé et pa munguna telemi pour combattre kaka vie na yo bien aimé munguna le mbakate po sana ya ko isa bomwe bana nzambe asili sa biso makasi mais akolonga te parce que celui qui est avec nous est plus grand que celui qui est dans le monde yango zobe la nzambe nguya na elata yo banda kotelemela force nyoso ténèbres oya molili ya munguna bwaka moto ya nzambe e bébi sa misana bango ba projet na bango devant ta vie eza la détruire les sans effet na kombo na Yesu Masia to bandi ko bonde la alléluia. Seigneur, par le nom puissant de Jésus-Christ, par l'autorité que tu as investie à tout et chacun de nous, mon Dieu, parce que nous sommes là, qui voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru en mon nom, Seigneur, pour que chasser les démons, nous sommes tous chassés les démons, nous sommes tous chassés les la vie à peuple, nous sommes tous chassés les bananes, nous sommes pour combattre les bananes, nous à la boutou, à la moye, quel que soit le jour ou la nuit, Seigneur, na combo na Yesu, na combo na Yesu, na combo na Yesu, na combo na Yesu, Masia, et nous sommes au nom puissant de Jésus. Yahweh, on a tapé son puissance, on a tapé son pouvoir, on a tapé son autorité. Et nous sommes là, là. On a côté les mela. Nous sommes les mumabe. Nous sommes maladie, y a pas problème zambe. Na kombo na Yesu Christo. Na kombo na Yesu Masia Papa Nangai. Et ça la détruit les sans effet. Et ça la détruit les sans effet. Zambe telema. Zambe telema. Zambe telema. Zambe telema. Zambe telema. Nous sommes yahweh te Seigneur. Te rendre ni les sans effet. Nous sommes yahweh te Seigneur. Te rendre ni les sans effet. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Zambe telema. Zambe telema. Kolo Nangai. Et zambe la lola. Sambe na nguya nyoso, sambe na makasi nyoso. Oye zo teleme la peple na yo. Na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Masia. Nzambe na ngai. Oye zo ma ba maladi, ba problème, ba divorce, ba stérilité nzambe, ba chômage, manque de papier. Na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Masia. Yawe tozo rendre ni les sans effet. Tozo teleme la nyoso eternel notre Dieu. Au nom puissant de Jésus. Et nzambe. Kolona nkembo. Tikabutu oye nzambe. Eza la une nuit spéciale et ça la boutou au aussi côté les mains aux osala makambo minene ensemble pour la vie de ton peuple mon Dieu Yahweh na kombo na Yesu Yahweh na kombo na Yesu Yahweh na kombo na Yesu Masia tozana kondime pai na yo tozana like pai na yo o yo lobaka nzambe yango esale maka tika bolamu na yo tika bon nzambe na yo tika nguya na yo emoni sama nzambe na kati ya bomo na biso na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Kristo kombo na nguya kombo ne longa. Alléluia Jésus, tu es notre Dieu, tu es notre Dieu. Alléluia, alléluia, alléluia. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Bien-aimé Nzamba za monene, tozo bonde la selon ba directive à Saint-Esprit. Tozo bonde la nenge Saint-Esprit azo conduire biso. Amen, amen, amen. Dans le livre Ephésiens chapitre 6, la balina verset 10. Ephésiens 6, la balina 10e verset. Alors, au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les risques du diable. Amen. Bien aimé, tikana ebisoye za esengokoye ba nzambe. Eze esengokoye ba maloba na nzambe. Ezé c'est notre temps sous la l'inspiration divine de Dieu. Bien aimé, alobi na biso, tous à la fortifier dans le Seigneur. Donc mutual le misayote, maladie le misayote, ba problème le misayote, stérilité le misayote, et loko mokote ya vie ya se ya moy, et le misakondi manayo. Alobi fortifiez-vous dans le Seigneur par sa force toute puissante. Donc ça dit quand tu te fortifies dans le Seigneur, bien aimé. Force nzambe, o eleki puissance nyonso, ezo kota na kati ya bomo inayo, ezo lokalize ba problem na yo, po na ko bebi sa force nango nyonso, ko kwe isa makasi nango nyonso, po yo zala toujou molongi. Apa lobi na biso, revêtez-vous de toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir tenir ferme contre les risques du diable. Ba risque du diable ko zanini, maladie ko zala risque du diable, peut-être mouta bwa kelio maladi, a oze na yo kufa, ozo seka yo lobi, ozo zena kufa na ko kufa te, po nzambe na nga zana bomoy, aloba ki na ngay, na banga te, na za reveti na ba arme na ye, bongo yo nanyo longa ngay, peut-être kanyo na sterilite, alobi a cho risque a sterilite, a ko longa yo te,
akotia yo rise ya ba problème souci famille kabwana bien-aimé akolonga yote parce que celui qui est en toi, celui qui vit en toi bien-aimé est plus fort que celui qui déambule sur cette terre parce que diable aza vagabond atambola ka par-ci par-là ayebita okende wapi bien-aimé ata komi 1 million de fois démon akolonga yote parce que tu es revêtu des armes de Dieu. Yango zo bonde la nzambe, loba la nzambe Seigneur, baris nyoso a diable, o anga se manifester na vina ngai, nazo bomba yango, nazo buka yango, nazo randa ngoni le sans effet bien aimé tala, loboko na yo oyo, ezalaka mopanga munene yo yebakate, tangu kaka osalaka ba mouvement loboko, nengo zo beto zo panzo zo sansa, bien aimé za arme munene na monde a ténèbres, yango yo zo sala ba mouvement nyoso, ozo bebe za baris a diable, soki a maladie, soki a ba problème, soki a chômage, nyoso yo yebi bien aimé, banda ko bebi sa yango banda ko buka yango banda ko panza yango na kombo la Yesu Masia to bondeli haleluya nzambo ze longa na ngati na notre Dieu yawe na kombo la Yesu Kristo na kombo la Yesu Masia nzambe eternel notre Dieu maintenant je m'oppose contre toutes les ruses du diable ozo linga kota na bomo ya bana na yo nzambe ba ruse yo sa diable na so buka na so kata na so panza na so sasa yawe na bibele na so bebi sango c'est notre Dieu na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia nzambe tika ba kakebeta na monde a ténèbre kaba kakebeta na monde a ténèbre na kombo na Yesu Masia o bazoluka ba vina biso koya baoluka ba vina biso beba nzambe o bazoluka biso to mona pasi Seigneur na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na zo rendre ni les sans effet au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus na zo rendre nyoso ni les sans effet au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus nzambe na lola nana le kyo na nguya sa notre Dieu nana le kyo na makasi nzambe na ngai yonde longa na biso te na notre Dieu yonde makasi na biso nzambe Yahweh ozali nzambe likolo na nyoso ozali nzambe likolo na nyoso ozali nzambe papa na ngai okumo mana o Yesu tozo bebisa plan yo soit ténèbres tozo bebisa ngon nzambe tozo bebisa ngon nzambe na kombo na Yesu na kombo na Yesu Masia nzambe na lola papa tozo kweisa nyoso oya yote nzambe oya yote nzambe tozo rendre ngoni le sans effet nzambe na lola papa na nkembo oza malamu se notre Dieu oza malamu eternel notre Dieu nzambe na ngai nzambe na ngai papa oza malamu eternel notre Dieu otumbwa ma nzambo oza malamu nzambo oza malamu nzambo oza malamu Yesu Masia otumbwa malamu se notre Dieu otumbwa ma nzambe Yesu na ngai oza makasi na ngai Yesu na ngai oza makasi na ngai eternel notre Dieu papa oza malamu eternel notre Dieu oza malamu nzambe tika na tombo na yo tika na kumisa yo bosantu na yo l'équipe bosantu nyo son nzambe papa na nkembo oya teleme la kabomo ya peuple na yo lelo oyo nzambe makasi na bango zo sila nzambe lelo makasi na bango zo sila nzambe tozo buka nyoso tozo bebisa nyoso na kombo na Yesu Masia tozo buka nyoso nzambe tozo bebisa nyoso eternel notre Dieu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu Masia nzambe otombo mana Yesu Masia oza malamu eternel notre Dieu sois le soi béni mon Dieu mon roi le créateur du ciel et la terre oza nzambe oza nzambe oza nzambe o leki nyoso pa na ngai na na kote le mepso c'est notre Dieu na na kote le mepso nzambe bobele yo leki na nguya yo ndo leki na makasi oze longa na biso nzambe tombo mana nkembo na yo tombo mana nguya no nzambe barise nyoso a diable ya stérilité ya chômage ya maladie ya pauvreté nyoso to telemeli yango to kangi yango to briser yango to buki yango nzambe ba problème familial to bebi nyoso nzambe na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu Masia ezala détruit ezala détruit ezala ni les sans effet ezala ni les sans effet na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu nzambe oza malamu papa sois le soit béni mon konzi alola au nom puissant de Jésus. Alléluia. Gloire au Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Bien-aimé, bétélaïe, sois dans ma boucle à Zanzambé. Bétélaïe, ma boucle à Zanzambé, bien-aimé, dans le Seigneur. Tozo sala le loba prière agressive, bien-aimé. Nzamba Zamounene. Nazo tanga livre à Psaume chapitre 9, verset 16. Yoka denge ma komi à Zolo Banabiso.
kola pambola bino bande konoso na radio nazo mona bino ba mboka na mboka bozo kota wana vraiment nzamba sa bino bolamu ebele atombola bino asa bino bolamu mingi na Facebook kola pambola bino bolamu eleke ebele bipanyo so bozali na ba province nazo mona bino kola sa bino bolamu na telephone nzamba pambola bino ebele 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 nzamba sa bino bolamu ebele na radio to checka rediffusion parce que na télévision to checka rediffusion parce que nanto bongisi makambo soute so que so ni normal bande kwa TV ba oza live na biso me bolanda biso na radio numéro 2 et pa yapi prière zo le cas live tika nzambe lola azwa lokumu nyoso amen amen Yoka bien aimé dans le Seigneur. Ezana et touloukou na batou ba teleme la vie na yo. Ezana et touloukou na batou ba tira yo ba piège. Balobi yoko le kawate. Yoko kati sate. Bala na yo wapi mabota. Bota na yo bana wapi misala. Ba delinquant bien aimé. Ba tira yo ba limite. Ba tira yo ba piège. Yo le kate. Ezana batou ebele yoka. Psaume chapitre 9 verset 16. Abi les nations tombent dans leur force. Pardon. Dans la force qu'elles ont faite. Leur pied se prend au filet. Qu'elles ont caché. Eh! Yoka li kamonde konangai. Balabi ba nation. Bako kwa yana mabulu bien aimé dans le Seigneur. Les nations tombent dans la force. Bako kwa yana mabulu bien aimé. Oye mabulu bango ba timola ki bako kwa ya. E ma kolona bango. Eko kangawana ba file. O ba tchela ki yo en secret. Ozo la nande konangai. Te, tika na bande lekti. Albi, les nations tombent dans la force qu'elles ont faite. Donc, ba nation, ba tu ebele, ba kokoya na mabulo, ba ngomoko ba timolaki. Yami bale alobi, leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. Ma kolona bangwe kangami na ba filet o ba bombaki. Sadi ba bombe la ki ango nani, ba bombe la ki ango vina yo. Ba timole la ki nani libulu, ba timole la ki yo libulu. Ba lobi maladi ozo bela. Yo kokufa kako kobika te bati mola ki deja mabulu basi ba bongisi ba prepare na ba cercueil na bango ba lobi tozo zele kaka mukolango koka abeta tali baku ata mutu moko abundisa ebongo to récupéré ba koko ba ko situka bango moko ba koti na mabulu na bango Yo kokufa te, toi tu vivras parce que nzambe atieli mondelo wana te, wana bangonde batie mondelo na bango, mais nzamba atieli mondelo wana te, yango le bi les nations, quand la Bible parle sur les nations, c'est-à-dire il parle sur un peuple nombreux, ba ye ko entourer yo, ba ye ko combattre yo, ba ye ba wuti bi pai na bi pai bien aimé dans le Seigneur, ba demo ba koma ko sangana, ba demo en France, y Amérique, y Kinshasa, y Brazza, y Angola, y Cameroun, ba sangani bien aimé, ba komi ba nation déjà ba ye contre ta vie, yango le bi ba kokwe ya na mabulu bango moko ba timolaki yango na ba onyo so ba timolaki mabulu pona vina yo ba katia maladi ozobela yo kokufa ba problemo za nango yo kokufa okokufa te au nom de Jésus Christ bango moko ba kwe na mabulu na bango bien aimé yami bale alobi ba kamata nzoka ba file ba tiana ba nzela na yo ba tiela yo ba piège soki ka koleki na nzela o bango ba piège yo po yo kwe ya okanga ma okufa ube bango ba yaba ya kokanga yo po mutu ya kangami na mutambu mwa ninga na tsusu ezate me nzoka nde bien aimé bible lobi na ngai malgré ba tiaki yango en secret bango moko ba kosituka ba kangami na ba file na bango yango tika oyo nyoso akanga file po na vina yo o ya tia file na nzela na yo ko banda lelo asituka ye moko akangama na file wana na kompo na Yesu Masia esale mabongo po nzamba sana bomoi yango yo zo declare pa nzambe ozo declare pa nzambe bien aimé dans le Seigneur mabulu nyoso batimola po na vina yo banda ko declare pa nzambe e pa yo zala ndaku bien aimé soko tambula soko beta maboko ko nyata makolo bien aimé sana yango eza po na lobiko na yo ozo tambula ozo beta maboko ozo sauter même ozo loba na nzambe mabulu na bango bango moko bakota ba piège na bango bango moko bakangama ngana za libre po te musale kulusu e sala mali ponga na za libre si ka liberté wana pesa mela yo na kombo la subanda ko bondela haleluya Seigneur Dieu de gloire, na yo ka yo zo bon de la bien aimé na téléphone, na ngina yo ka mongongo na yo au nom de Jésus. Hallelujah Seigneur, o nyo so timola libulu, pona vina nga nzambe, pona libota na nga c'est notre Dieu. Yawe na kombo na Yesu, mabulu na bango, bango moko bazo kota, bango moko bazo zindete na notre Dieu. Moi je suis plus que vainqueur, nga na za molongi, nga na za molongi, nga na za molongi nzambe. So ki ba famille ya mabe zalaki, ba timola ki mabulu, ba tchaki ba piège, e nzambe, bango moko ba kanga.
bango moko bakangama, bango moko bakangama, na ba piège na bango, bango moko bakangama Nzambe, na ba piège na bango, bango moko bakangama Yahweh, eh Nzambe, bakangama ba piège na bango, bakangama Nzambe, bakomona ngai te, bakomona ngai te, bakomona ngai te Nzambe, bango moko bakangama, bango moko bakangama Nzambe, bango moko bakangama c'est notre Dieu, na kombona Yesu. Na kombona Yesu Kristo, enzambe, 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 bakangama, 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 bakangama Nzambe, bakangama Nzambe, pwete nkolo, balingi bolamu na bisote, balingi bolamu na bisote, c'est notre Dieu, enzambe na lola, papo za malamu, papo za malamu, papo za malamu, enzambe na lola, oza bolingo na biso, oza makasi na biso, enzambe, enzambe, papo za malamu, oza malamu, oza malamu, oza malamu, c'est notre Dieu, oza makasi na biso, Yesu Masia, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali Nzambe, ozali ezali yo Nzambe, mobateli malamu, ezali yo Nzambe, mopesi na kimia papa, ezali yo Yesu Masia, nani asalo kola yo, nana lekyo na nguya, nana lekyo na makasi notre Dieu, e Nzambe na ngai, oze longa na biso, yonde makasi na biso, yonde sengo na biso, yonde likya mitema na biso mokonzi, yawe kumama, yawe sanjo na mama mokonzi, oze longa na biso, oza makasi na biso pa na ngai. Yawana bibele, soit le soir béni papa, Nzambe ba piège na bango, bango moko ba kota, ba kangama Seigneur, ba kangama Nzambe, nous nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Oh Jésus, le vainqueur de Galilée, le vainqueur de Golgotha, le vainqueur de Tout-Puissant, ezali Nzambe na nguya, ezali Nzambe na bomoi, oh kumama. O sanjo na manzambe, o neto na malikona nyoso, oza malamu se notre Dieu, oza malamu se di de gloire, e Nzambe, na tombo libo santu na yo, na tombo libo Nzambe na yo, oze longa na biso se notre Dieu, Nzambe moko ta za loko na yo, moko ta za loko na se notre Dieu, oza Nzambe oza malamu, oza Nzambe oza malamu se notre Dieu, soa lo soa beni mon Dieu, moko ndiangu ya nyoso, makasi ya bomo inangai, eliki ya motema nangai, ezali yo Nzambe, yango na tombo li o Seigneur, na tombo li o papa nangai, oze longa motema nangai, oze longa bomo inangai, c'est notre Dieu. Alléluia Jésus. O tombo ma Seigneur. O tombo ma Nzambe. Nana zalo kola yo. Nana zalo kola yo. C'est notre Dieu. Et Nzambe na lola. Et Nzambe na nguya. Papa na nkembo. Oza malamu Seigneur. Oza malamu Nzambe. Ole kili kona nyoso. Ole kili kona nyoso. Nzambe na lola. Mabulu nyoso. Bango moko ba zinda kati nango. Ba zinda na kati nango Seigneur. Moto mo na ngaite. Libota na ngaite. Bana na ngaite. Mwasi na ngaite. Bande kona ngaite. Belle famille na ngaite. JKM te. Conférence te Nzambe. Kolo na ngai. Toza ba oto zipa me pay na yo. Toza ba oto zipa me pay na yo. E Nzambe na lola. Nzambe na nkembo. Mosungi malamu. Mobateli malamu. Ezali okolo na nkembo. Ozali Nzambe. Haleluya. Nana zalo kola yo kolo. Nana kokani na yo Nzambe. Azalite, azalite. Azalite nkolo, azalite. Azalite ya kozalate. Azalite ya kozalate Nzambe. Kolo na nkembo. Ba piège na bango ba kangama. Ba kangama bango nyoso. Mutwa kimate, Seigneur. Ba kangama bango nyoso. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, motoa ki mate, bazala attaché, na ba piège na bango, ba kangama Nzambe, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, o bazuluka mabe na biso Seigneur, ezonge na bango moko, ba situka, basi ba kangami na ba piège na bango, ba situka, basi ba kangami na ba piège na bango, biso toza ba longi, toko tambo na kimia, toko tambo na nesengo, toko tambo na likia, pozali Nzambe monene, Nzambe mosungia kokamo, elikia mitie manabi, ezali yo Nzambe, ezali yo Nzambe, papa na lola, yango to pamboli yo, yango to kumisi yo, oza nyoso kat la bomo na biso Seigneur, soit le soir béni mon Dieu, le Dieu de ma vie c'est toi, le Dieu de ma vie c'est toi Jésus, éternel Dieu puissant, ezali yo Nzambe, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Christo, alléluia, oza Nzambe, amen, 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 amen. Bien aimé dans le Seigneur, yozo tombo la loboko no likolo. Tozo tinda moto, naba o nyoso ba timo na mabulu pona biso. Naba o nyoso ba tila biso ba file, conformément na livre oto tiko tanga bien aimé. Tozo tinda moto, yo repete li bonde leona simanangai. Loba na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Oyo nyoso timo na libulu pona vina ngai. Oya zo luka vina nge sila na sena moi. Lelo na bua keliye moto. Lelo na bua keliye moto. Ba file nyoso ba tia liboso a vina ngai.
bango moko bakangama na yango. Bamona lisusu esengote. Tenebrezi pabomo ina bango. Bamona lisusu nzela te. Bamona lisusu vina ngai te. Bamona lisusu libota na ngai te. Onode. Banda ko déclarer sala mabongo bonde na kombo na Yesu Masia et sala mabongo au nom puissant de Jésus moto na yo nzambe moto na yelanda nzambe na lola onyo so zo teme na bomo na biso nzambe tika moto na osa notre Dieu et banda ko landa bango nzambe moto na osa notre Dieu et banda ko landa bango na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu Masia et nzambe moto na yo papa moto na yo nzambe et banda ko landa bango moto na yo nzambe et banda ko landa bango na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu enzambe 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 moto na yo papa elanda bango moto na yo elanda ba onyoso batimula libulu pona vina ngai ba onyoso nzambe baluka vina nge beba vina nge kufa mwasi na ngato bana na nzambe moto na elanda bango mabulu batimula pona ngai bango moko bazinda kati na yango bali mwa nzela na bango koma tenebre nzela bango koma tenebre nzela bango koma tenebre c'est notre Dieu ba mona ngai soute ba piège na bango bango moko bakangama na nzambe ba filé na bango bango moko bakangama nzambe eh Yahweh je suis plus que vainqueur par celui qui nous a aimé oh Jésus le tout puissant Jésus le créateur du ciel et de la terre oh nzambe likona nyoso nguya motema na ngai eliki abomo ina ngai esengo na ngai zali nzambe moto na yo papa moto na elanda bango moto na zikisa etika ta moko te nzambe lokola moto ki teke na Sodome et Gomor et kite la bango na kombo na Yesu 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 oya kotelema contre la vie de ton peuple mon Dieu que le feu tombe du ciel et consume bango que le feu tombe du ciel et consume bango nzambe na kombo na Yesu na kombo na Yesu elonga motema na ngai eliki abomo na ngai ezali yo nzambe na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu puissance na yo nzambe e monza ma papa na ngai puissance na yo nzambe e monza ma papa na nkembo na bomo ya moko na moko na bomo ya moko na moko nzambe puissance na nzambe e monisa manzambe na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu Kristo nzambe Yahweh telema na mabota nyoso moto na yo elanda ba onyo son sam bazo combattre ba vie na biso moto na Yesu pana e kwene na bango c'est notre Dieu moko atika na te au nom de Jésus. Au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, alléluia, c'est notre Dieu. Moko ki mate nzambe, moko ki mate kolona ngai, bango le sobaza la pri na piège na bango, baoza la pri na piège na bango Seigneur, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ mon Dieu mon roi, sois le soit béni, l'Éternel est Dieu des armées, oza nzambe, o tombwama, oza nzambe, o kumama, oza nzambe, li kolona nyoso, ezali okolona ngai, mosusu azali te, mosusu azali te nzambe, na kombo na Yesu. Alléluia. Gloire à l'agneau de Dieu. Amen, amen, amen. Bien aimé, tous continuez de boire comme moto. Vous savez, il y a une chose. Ba demo ba sala ka ba réunion contre ba vie na biso. Ba kuta na kanabisika na bango. Ba mosu ba kenda na se a mai. Ba mosu na ba monde mystique. Ba ebi ba komba ba monde na ba kuta na ka bien aimé. Biso etali biso te. Problème na biso ezani ni bien aimé. Ba sale la ki l'autre réunion na kati ya Sodome et Gomor. Ba lobi bato l'autre yambi. Il faut to jwa bango to s'amuser na bango. To sala nenge to mesala ko sala. Mais bien aimé dans le Seigneur. Mukolo wana nde mvula ya moto ebetaki. Yango zo loba. To zo deklare sikoyo. Ete nakaba ini na biso. A chaque fois ba ko sala réunion na kombo na yo. Mutuno sa ko sala réunion na kombo libota na yo. Mutuno sa ko sala réunion pona vina yo a venir na yo. Mvula ya moto e kite la bango. Yango to sa suba déclaration bien-aimé. O tombo li loboko na mobali likolo. Ozo déclaré na sima na ngai na kombo na Yesu Kristo. Moto nyonso. Oya ko sala réunion pona kombo na ngai. Oya ko sala réunion pona libota na ngai. Oya ko sala réunion pona bana na ngai. Oya ko sala réunion pona mabota na ngai. Oya ko sala réunion pona bozwi na ngai. Banda lelo.
mvula ya moto ekite la bango lokole zaki na Sodome Gomor e bebi sa ba renyo na bango eziki sa bango nyonso bamona na lisusu te au nom de Jésus. Banda ko déclarer sala mabongo na kombo na Yesu. Commencez à déclarer maintenant. Nzambe na kombo na Yesu. Ba réunion nyo se kota ka ma bé contre ma vie c'est notre Dieu, contre ma famille éternelle de gloire. En Nzambe le tout puissant, en Nzambe le roi des rois, mvula ya moto e banda ko sopana, mvula ya moto e banda ko kita, e banda ko détruire. Ba réunion na bango, mvula ya moto papa e kita. Eba na ko detui, barenyo na bango Nzambe, barenyo na bango baby sama, barenyo na bango baby sama, na kombo na Yesu, mvula ya moto papa, eba na ko kita, eba na ko kita Nzambe, mvula ya moto kono na nkembo, eba na ko kita Seigneur, mvula ya moto papa na ngai, eba na ko kita, eba na ko atake bango, e baby sa misala bango, ono puissant de Jésus, ono puissant de Jésus, e Nzambe, barenyo na bango nyoso, ba panzana, Ba panzana, na kombo na Yesu, moto na yo Nzambe, o bazo kanga mabote ya bana na yo, bazo kanga misala, mikanda, ba problème na ba fami, ba problème na mabala Nzambe, enkolo, ezo silate, na kombo na Yesu, tozo teleme la nyoso, tozo détruire nyoso, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, et à la nuit sans effet, au nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu, e Nzambe, bo santu na yo, bo yenge beni na yo, e moni sala Nzambe, nguya na yo, e sala, papa na ngai, yawe moto e kita, moto uta likolo, e kita, e detrui misana bango, na kombo na Yesu, masia Nzambe na bolingo, Nzambe na nguya nyoso. Eli kape kimia mitie manabiso. Makasi abo manabiso ezaliyo. Eli kabo manabiso ezaliyo Nzambe. Eloko moko te Nzambe. Oyeko ko tele maliboso na ngai. Pona ko bundisa ngai. Moto te Nzambe. Ako sala renyo na kombo na ngai. Ya mwasi na ngai ya bana na ngai. Ya JKM ya conference oyo Nzambe. Ya bampate nyoso papa na ngai. Oba zala linye oye tana otro Dieu. Na kombo na Yesu masia. Ya wana bibele. Nous sommes plus que vainqueurs. Au nom de Jésus. Nous sommes plus que vainqueurs, mon Dieu, car nous savons que toi, tu es avec nous, mon Dieu, mon roi. Eh, Nzambe, papa Tomboama, papa Kumama, papa Sanjolama, likolo na nyoso, ezaliyo Nzambe, oza monene, oza mosantu yaba santu, oale kiyo azalite kolo, okumama likolo na nyoso Nzambe, Yesu Masia, yonde longa na psoce notre Dieu, yonde longa na psoce notre Dieu de gloire. Eh, Nzambe, oza malamu Seigneur. Tikato tombola yo, tikato kumisa yo, oza monene nzambe, mobatel na biso, mosungi na biso, ezali yo Nzambe na lola, okuma ma papa, osanjola ma papa na ngai, oza malamu Yesu, merci kolo na lola, merci kolo na nkembo, oza nzambe, tobetele maboko, aza Nzambe, acclamons Jésus le roi des rois, acclamons le tout puissant, acclamons le roi de gloire, eh Nzamba zamalamu. Zamba zamalamu, abongwanite. Hallelujah. Amen. Azamokondi, abotama mokondi, akufa mokondi, asekwa mokondi, amatana lola mokondi, akozonga mokondi, akozabiso mokondi, eternellement azamokondi. Amen. Yoka siko bien-aimé nani yo zali peut-être miye baka valeur na yo te tika na ebiso valeur na yo na pokwa lelo bien-aimé nazana livre acte des apôtres chapitre 3 verset 25 acte des apôtres chapitre 3 verset 25 alobi na biso boye tala identité mususu ya malamu Nzambe pesanga na yo abi vous êtes le fils des prophètes et de l'alliance que Dieu a traité avec nos pères en disant à Abraham toutes les familles de la terre seront bénies en ta postérité. Or, cette postérité, c'est Jésus-Christ. Balobi les postérités, mais balobi la postérité, en ta postérité. La postérité, c'est Jésus, issu d'une femme, non selon la volonté des hommes, mais selon la volonté divine, la volonté de Dieu Tout-Puissant. Et en balobi, la Bible, bien-aimé, vous êtes
le fils des prophètes. Toza ma fils a prophète bien-aimé. Ponanini toza ma fils a prophète, ya prophète. Parce que prophétie o biso to kota nango, eza o muto alobate, mais o nzambe moko aloba. Aloba ki na Abraham, toutes les familles de la terre seront bénies en toi. Si go tan ou biso tozo a bénédiction d'Abraham, to komi ba fils du prophète. Or, le véritable prophète, c'est lui-même Jésus-Christ. Amen. Et deuxièmement, Bati Abi, est de l'alliance que Dieu a traité avec nos pères en disant à Abraham, toutes les familles de la terre seront bénies en ta postérité. Omoni sous ma kambango, alobisko toza bana ya alliance. Alliance wa saki nanani na Abraham. Ce que biso to kota na kati alliance wana. Nzo kande so kotali plus loin bien aimé dans le Seigneur. On comprend que Abraham c'est l'image de Dieu. Yango moni nzamba zozo sa toujours kombo Abraham na kati ya makambo na ye. Pour la nini alobi na Moïse. Alobi, je suis le Dieu de ton père. Tant alobi, je suis le Dieu de ton père, ce qu'on allait définir Moïse, qui est ce père que je te parle? Abi, je suis le Dieu de ton père, Abraham, Isaac et Jacob. Au moins, Nzambe, a zongi si Moïse na katia divinité a kombo bonzambe. Na katia bonzambe, bien aimé dans le Seigneur, tout somme on a père, fils et le Saint-Esprit. Tout somme on a Abraham, Isaac, na Jacob. Nous sommes dans le Seigneur Jésus-Christ. Mais bien aimé dans le Seigneur, nous avons besoin de la carte de divinité. Pour nous, nous avons une bénédiction à Bissot. Et vendu la carte de divinité à Bonzambé. Voilà pourquoi nous sommes appelés les fils des prophètes. Oh, nous sommes en moi dans Zambé. Oh, nous sommes dimé dans Zambé, bien aimé. Ta foi est basée sur Abraham. Parce que c'est lui qui est notre père de la foi. Abraham, dans sa lettre, était conlima et kotana mokili. Bible bina ngai avant d'aki na famille o bayeba ki nzambete azaki na famille moko ya mabe ya kopola famille banganga kisi mais Abraham abimaki lolenge nzamba benga ki ye abimaki na famille na ye akeyi selon recommandation o nzamba pesa ki ye et Abraham atosaki nyoso yango Bible bengi ye père de la foi siko biso soki to koti na foi d'Abraham directement to komi postérité de Jésus-Christ yango moni kola lobi. Je ne vous laisserai pas orphelin. Si réellement Jésus était fils de Dieu, comment un fils peut laisser ses frères des orphelins? Abi, je ne vous laisserai pas orphelin. Je viendrai en vous. Je serai avec vous. Je vous enverrai le Saint-Esprit. Donc, azo zwaka kabama loba na ye, azo meka ko balusa balusa, onka mwa mouke, po ba Pierre ba comprendre ba langage na ye. Parce que langage na ye ma komi, ba prophète ba loba ki akobando loba en parabole. Donc, c'est ce qui s'est fait, qui s'est envoyé à Banalo ba parabole. Si vous avez tant de choses, dans Acte chapitre 4, verset 12, Alobina Bissoboué, Acte 4, 12, il n'y a de sali en aucun autre, car il n'y a sous le ciel aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes par lesquels nous devions être sauvés. Yangon de Konangai. Problème nyoso oyo zo mona na vie na ezalo kola etelemi sika moko. Tika na bisa yo lokolo ebi kombo a Yesu, tia la solution. Lokolo ebi kombo a Yesu, tia les résultats positifs. Lokolo ebi kombo a Yesu, tu auras la réponse positive. Bien-aimé, ezana bato ebele bazo expérience en Zambie na Bible. Soko moni bango bazé belé bien-aimé dans le Seigneur. Bazo ba opportunité moko boye mais na ba côté moko boya katikati bazo comprendre te est-ce que eko simbate mais lokola nzambe akota kama kambona biso or soki nzamba koti likamona biso quelle que soit ba difficulté quelle que soit ba circonstance quelle que soit longueur ya temps eko ko zwa mais tika na biso yo il n'y a sous le ciel aucun autre nom oye pesame na biso eko ko mabiso na lobiko seulement le nom de Jésus-Christ. C'est ce nom-là, bien aimé dans le Seigneur, on a zo peso na butu alelo. Tant ozo la la kamata kombo wana, tiango na kuse na yo. Loba nzambe, na su kombo a Yesu na tiena kuse na nga. Na zo la le la kombo a Yesu, bien aimé, tu auras des révélations. Tu auras des réponses. Tu auras d'autres choses que tu n'as jamais connues dans ta vie. Nzamba ko lekso biloko musu ko kamusa yo na mona ndeko musu alobi bien aimé na zo mona vision na komo ganga ngamo na katia vision nzambe oyote mais bien aimé dans le Seigneur parce que nzamba za na capacité ya ko lakisa yo makambo eza na sima ya vie oto zo vivre na sia moyi. Voilà pourquoi ndeko na ngai pendant que nous avons le nom de Jésus qui amène les salis dans nos vies ko banga ka eloko te
kobanga ka moto te kola lobi kobanga moto te o azana pouvoir te ya ya kosala soki loko nini mais banga plutôt o ya ko boma nzoto na âme na yo po soki âme na yo akufi bien aimé eza passé nzamba lobi to banga ndeye mais to respecter bato ya mokili to respecter ba mikolo to pesa valeur na moto nyoso to respecter moto nyoso linga moninga ndengo milinga ka yo moko eza mapamoli eza malamu mais ce qui est très important bien aimé yeba ke kombo oyo zo porter na vie na yo le nom de chrétien ko ba obio kaka oza chrétien bien aimé eza pouvoir munene o nzamba pesa biso ce que les gens ne comprennent pas kaka kombo benga ko yo za chrétien et na chrétien né du nouveau bien-aimé. Ozana power moko impossible. Ozana nguya moko impossible. Ezana ndeko mo apesa témoignage. Abinzamba memie na likolo. Alaki si mokili, mokili molili. Soko na katia molili wana bi amoni ba moto mo ezo tambola, ba moto ezo tambola, ba moto ezo tambola. Nzamba tuni alobi oyebi ba moto ezo tambola za nini. Abi kolo na yebite ba moto ngoso ezani abi ce sont des chrétiens. Bana nzambe baza ne de nouveau o bazo sala nga kati na solo bangona nde baba moto mwe na kati molili wana bazo tambola yango moni Ezaya zolo bana 60 abi lève toi et sois éclairé car ta lumière arrive so ki ténèbres tondi na mokili mais sur toi la lumière se lève donc yo za flamme de feu nzamba lobi il fait de ses serviteurs de flamme de feu et de ses envoyés le vent yo za flamme de feu o za mou pepe bien-aimé nana okanga yo bien-aimé Nana ko kanga yo, nana ko longa yo, azalite, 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 pe ako zalate. Ako bota mate, ako sala mapete. Ponzambe na biso, azana biso elongo. Amen, amen, amen. Acclamons Jésus, acclamons Jésus, acclamons Jésus. Il est le roi des rois. Betele maboko azanzambe. Abongi na lokumu, abongi na nkembo. Abongi na masanjoli abana na ye. Yende sengwa mitema na biso. Yende kimi abo mwena biso, azanzambe, El Shaddai le Dieu puissant, ezalie po asamalamu. Amen, amen, amen. Gloire à l'agneau de Dieu, peuple en Zambé, kola pambo la mabota nyoso, nazumo la bande kwa bia, Angleterre, bande kwa Hollande, Belgique, France, Irlande, Belgique, Australie, Ebele, kola pambo la bino mingi na radio kune pa ebozali. Nzamba pambo la mabota na bino bien aimé. Pesa sango na batu, loba na bango ba kota. To bonde la toza l'ensemble pour la gloire de Dieu. Na Facebook, na zoom, na kutu mwena tanga bino izate. Nzamba pambo la bino ba mboka nyoso bozali. Ba peyi nyoso bo siko zwa manamu la bande kwa France partout. Nzamba mwena bino sa bino bola mwe bele. Nenge mwena telefon bande kwa UK. Nzamba sa bino bola mwe bele. To yi kampiko bien aimé. Mutwa lembate. Mutwa lembisa ote bien aimé. Nzela nzambe za la kaka boye. Ozo mwona neto mwona te, metango mwone kukisami, setaloro kukamwa. Batubatuna ba profesi ba di, banabaki mwasi mwoko mwose kakobota. Yango mwasi mwoko kobota mkolo ninyo, toze la katomona kate. Basi mwususu babu ya ki mabala, akoza koze la rivaya Jezi. Me mkolo maria zwa kizeme ya Jezi, ekomi trouble na mondo. Batu wakombo loba ote, eza yango teza lukuta. Nenge mwoko batu ba okamwa elevasyon na yo. Nenge mwoko batu ba okamwa. Changement vie na yo ndenge moko batu bako kamwa makambo sika onza mbo sana vie na yo e sala mela yo na kombo na Yesu Masia gloire à l'agneau de Dieu quand la bouche de Dieu parle bien aimé dans le Seigneur tous les démons bakimaka bako pousa na pemenite na moment o na bike ndapu na yo pa ozali oza entouré na armée céleste ba telemi bazo contrôler bazo surveiller entre nyo sona sorti nyo so o ya mikumbe ko lekate o ya mikumbe ko lekate ya malamu nezo kende tout droit qui n'est pas yozali et salamela yo et salamela yo et salamela yo et salamela yo na kombo na Yesu Masia tika nzambe atumba manakati abo mwena yo gloire à l'agneau de Dieu nazo sala prière na biso a fermeture nenge to lobeto zana service na biso a conférence a neo to lobeto tika la simate bien-aimé tenons nous la main dans la main to soutenir musalo e kende liboso nazo manja bande ko basi ba komi ko réagir nzamba pambola bino mingi kola sala bino bolamu ebele nzamba mona bino to kende avant avant to sala musala o bien-aimé ti nzambe akoya to zaka na kati ya musala oyo tika kola lola a pambola manawo sa soko prier na biso ya fermeture pour la gloire de Dieu nzambe nzambe na lola nzambe na nguya makasi ya mitema na biso ya solo nzambe opusa na ke pai ba o ba pusa ne pai na yo Yawolo bi j'aime ceux qui m'aiment et ceux qui me cherchent me trouvent. Nzambe ceux qui peuvent m'otolingi na yote yo tika la ka nzambe. O changer à ta mukolo mokote. Parce que la Bible me dit tu ne changes pas. Tu demeures le même hier, aujourd'hui et éternellement. Ce n'est na kabi peuple na si à l'oboko na yo.
tala batiki nyonso nzambe yambo na bango kolala pongi kolo na ngai balobi te to bonde na lisanga po to zaloko na moto moko to pelisa moto oyo koya makasi e nzambe merci bien aimé na moni image ya moto moko epeli ya makasi e matili kolo tika nzamba sala bolamu na ba famille nyonso libonde neza la flamme de feu o monde a tenebre za la capacité ya kokanga ngote eleke koma kino pa nzamba za na nkembo na ye o yesu oze longa pe makasi na biso na tiki butu na sia loboko na yo batela ba mpate na yo nzambe balala na kimia balamuka na kimia ba maladie incurable esila o amenaka kisi ya vie esila ba docteur ba kata ba kisi wana parce que yesu yo za na bon moi o malade ya lokolo pasi na telemeli yango na kombo na yesu masia e libere peuple na yo nzambe maladie ya mukongo pasi na telemeli yango e libere bana na yo na kombo na yesu masia yawe na bibele nyonso ya rhumatisme o cancer moko ezobanda quelque part to seche yango to tumbi yango na moto na kombo na yesu masia ezala nile sans effet o malade ezomonana te na nzoto yawe elimwa kaka ndenge elimwe wana makila na ye kota mpo na kolongola maladi nyonso moto azala bonne santé na kombo na yesu masia esale mabongo nzambe mabota oyo ekomaki biteni biteni nzambe zongisa ngo ya mobimba kangisa ngo esika moko nzambe bazonga lisusu ensemble lokola moto moko nguya alola ye kita na mabota nyonso seigneur servisa ba ange na butu alelo ekita na bandako nyonso ba ange na yo nzambe bakampe tout autour ya bana na yo parce que la bible me dit l'ange de l'éternel campe tout autour de ceux qui craignent ton nom mon dieu et nzambe nous sommes ton peuple le troupeau de ton pâturage tu nous as aimé le premier tu nous as cherché mon dieu mon roi sur dans le livre de jean 3 16 et tu as tant aimé le monde Seigneur notre Dieu monde ngo banani soyi bisote ba oya yo nzambe olinga ki biso yango yaki okufeli biso sekui ozala bomo epe ozo pesa bomo yango le bete moto te akoleke pa na tata soki na yote biso to ye pa na yo Yesu voilà pourquoi nous sommes des chrétiens parce que nous t'acceptons Jésus ton nom est tellement grand ton nom est tellement puissant Yesu Masia tondi sa biso na bo santo tondi sa biso na bo yenge bene tondi sa biso na bo nzambe yawe mabota o nyonso toza lokola mutu moko pona gloire na yo okumama o sanjo la maliko na nyonso na kombo na yesu masia kombo na nguya kombo na elonga nde ba santo nyonso tolobi amen gloire na nyo betela yesu maboko ba cri de joie asan nzambe a bon wanite Azan zambe, azo sala, eso monana, tika tembe, azan zambe, azo sala, eso monana, tika tembe. Oh, azan zambe, azo sala, eso monana, tika tembe, azan zambe, azo sala. Ezo monana tika tembe bao ba tika tembe na vina yo bazo mona loboko ya nzambe ndenge za ko se manifester ndenge nzambe azo changer ba situation na yo ndenge nzambe azo pambola yo 2017 ezala changement total bato ba mona batuna oye oyete yoto yote lobana bango ezanga po nzambe alola telemi pe asali ya sika esalamela yo na kombo na yesu na kombo na yesu na kombo na yesu na deklarango za la bongo au nom puissant de Jésus-Christ. Amen, amen. Nzambe alola apambola bino, bolala kimia na Yesu, tokutani lobi na tongo, par la grâce de Jésus-Christ. Soki bozo ngeza na butu alelo, tokutana wapie, na lola. Gloire au Seigneur. Kola pambola bino. Bye. Merci beaucoup. Merci. Amen. Nzamba sa bino bolamu ebele. Merci beaucoup. Merci. Kola pambola bino mingi. Petit tia nanga Florent à partir à Belgique. Nzamba pambola ebele ma fille. Kola sa bino bolamu ebele. Merci beaucoup. Que le Seigneur vous bénisse. On se revoit demain matin par la grâce de Jésus Christ. Allez. Bye. Merci beaucoup. Bye. Wow. Jésus est merveilleux. Bola mo nzambe ki bola mo nyonso ngolo na yebila mabota nyonso gloire au Seigneur Jésus et bola mo lola oh Jésus merci kola zo lokumusu bye gloire au Seigneur.
Merci beaucoup, maman, mamie, Foucault. Kola pambola bino butu malamu.